Yango lelo moto aningana te, bokota, bos'abonner na TRC Kibolelo TV. Bamama ye, bapapa ye, bolanda mwana na bino Majesté. Congo RDC, kaka ndenge nalobaka, Majesté le Roi, toujours, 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 comme d'habitude. C'est-à-dire que lelo na bandeko na biso oyo tozobeta lisolo ya économie. Toremarquer na bapale na biso, c'est-à-dire que toza na économie te. En plus, bajeunes bazomeka koyeba ndenge ya koéconomiser te. C'est-à-dire que jeune moko osalaka mosala, mais ayebi te économie ezalaka ndenge nini, parce que économie ebandi na 500 francs, 1000 francs, 2000 francs, matati likolo. Mutu oyo abombaka 500 francs chaque jour pendant 30 jours, epesa ye autant. Boza na calcul. Mutu mpo oyo mpe abombaka 1000 francs chaque jour, soki otali machine, pendant 30 jours ekopesa biso autant. Mais 1000 francs pendant une année oyo biso tobombaka, mpo toyebake ekopesa biso calcul nini. Lelo yango moi nabengi bandeko na ngai, toyeba, bayebisa bajeunes na biso oyo ya lelo, c'est-à-dire que économie ebandi kaka na 500 francs kikino mata. Yango naza na bajeunes na ngai awa, bomoni bango, bakose présenter et puis tokoyeba première étape nini tokoavancer. À vous, bonjour, bonjour. Bonjour, Charles Leroy, toujours nde tolobaka yango na présentation wana MCG Kibala oyo toujours les amis depuis de Gambote. Ngai oyo toujours omona ngai na émission oyo tolekaka, toza toujours todébattre na basujets oyo tozalaka nango. Lelo mosusu tokutani, tokoyeba ndenge nini oyo tokongi sujet na biso ozalaka toujours ndenge tozalelaka. Merci, Sa Majesté. Kaka ndenge bolandi wana, boyebi ke toujours tokocontinuer. Bandeko na biso bakose présenter, parce que bango nde bakoyebisa biso lelo économie oyo biso na Congo awa tozoyeba kobomba te, ezopese biso. Mais ebandi na 500 francs, mata 1000 francs, 2000 francs, ti tokóma na ba 10 000, 3000. Nyonso wana eza économie nde tokoyeba. Bandeko nyonso bakose présenter. Toza lisusu na sere na biso awa yalobaki na koya comme nga mpe naza mama parmi bana basi, naloba na décortiquer oyo ekose oyo eza économie à propos ya bango ezozala na Congo awa. Bonjour, sere na ngai. Juste eza mpona koyeba lelo po économie bali na bino basi, biso mibali ezalaka difficile mpona kobanda économie. Nalingi nayeba, économie ebandaka na 500 francs, mata 1000 francs, 2000 francs, 3000 francs. Nini oyo esalaka epese biso toyeba kobomba te, surtout biso bamama? Avo. Bon, économie est basée à 500. Moi, tout le monde me dit 1000 francs, ça dépend. Bon, ça dépend, il y a capacité. Moi, je peux avoir un peut-être bamosusu basala commerce, baoteka makala na ye, soki aza na saki moko, je pense que 500 francs avec 1000 francs, akozala capacité ya kobomba mbongo na ye, soit na carte, soit na molangi na ndako ye basalaka. Ye na bao batravaillaka, aotomba mbongo na ye na banque, aotomba mbongo na ye donc bisika oyo amonaka eno soki wana posa nango akoki kobimisa. Justement. Sikoyo ezokomela biso mpasi, parce que tant tozobomba mbongo, problème moko ye oki obimisi. Comme moi, je peux donner mon exemple avec kobomba mbongo na ndako. Donc en fait, soki namoni kaka eno naa na mbongo te na saki, moto ozwaka mpo na bimisa oyo nabomba. Yango nde osali lisusu. Ye nasaleli. Donc eza ke namata te, ezongisanga so. Na ndenge moko na ndenge ya donc nsima. Naozonga kaka na nsima po mokolo problème ekose présenter, ou soit projet moko nazalaki nango nasala, nakosala yango suku te, parce que mbongo déjà nabombaki ya projet. Yango nde na Donc sentiment na ngai epousser ngai nakilobaka mbongo wana, nasala yango mosusu. Tu vas voir que non, to basusu kobomba mbongo te. Donc c'est vraiment ça. Vraiment, RDC nayasi kopase ndeko mosusu micro. Toujours comme nde tozoloba, c'est-à-dire ke mbongo na Congo awa tolukaka, mais économie ezopese biso. Économie ebandi na 500 francs, 1000 francs, 2000, mata. Mutu oyo abombaka mbongo na carte, supposé tozalaka na 30 jours na carte, on epesaka biso un mois. Mais quand tobandaka de 500 francs à 30 jours, ça nous donne une affaire ya 15 000 francs. Obandi 1000 francs ti 30 jours, epesi biso une affaire ya 30 000 francs. Betelanga sikoyo machine oyo ya une année, ndeko nanga, ndenge oza wana. C'est-à-dire que nga nabombaka 1000 francs ti nakokisa une année ya kobomba 1000 francs chaque jour. Pourquoi 1000 francs komi na niveau ya kopese biso, to koyeba façon ya koéconomiser te? Nayebi soki odécotiser. Ok, merci beaucoup pour la kopesa parole pour la deuxième fois. Donc, voilà, liboso ya kose présenter, na Inès Kuyase. Toza moko na kati na cour de grand oyo nakopesa bandeko na nyonso mbote bisika bazali bazwa na biso mbote mingi mpona bango. Alors mpona oyo tozokoka te kobomba to koyeba koekonomize oyo ezali tozosala eza mal to yango ya confiance, parce que ntango ozwi yango, esengo oyeba koepargne. Ntango ozo epargne yango, ekoki koepole mosusu kobalisa plus na oyo osala l'année prochaine. Alors soki tozokoka te pendant un mois, ozokoma 1000 francs na 1000 francs, tozokoa carte quelque part, ozotia quelque part oui, ah te nayoki nzala, oke ozwi yango te, ete defisaka boye. Ntango ozodefa yango, ozotia lisusu libulu oleke emata, mais ezokita. Ezokita lisusu. Alors mpona koyeba ke ntango ozobwaka yango, esengeli obeta ngo kara. Ntango otiki, ozokota, mais ozokipe. Oui, tokoki te kobeta kara. Ndeko, nayebi te soki ozokanga molulu, c'est-à-dire kobeta kara, okobeta nao kara, c'est-à-dire ke mbongo onga na beti kara, problème esi présente mpo makambo mosusu ekomaka. Otali gauche pe droite, okende obandela wapi? Okozonga na économie na yo. C'est ça qu'on parle, l'importance ya économie, tu vois. Ça c'est toloba l'importance économique, parce que okendaki, likambo ekomi, ozongi na économie na yo. Yango nde raison na biso place tozovandela. Ata nga nazongela économie na nsima, nayebi te. Mais soki mpe na profite bien, puisque ndeko auti koépingler place moko, abi keno okoki mpe koépargne place moko, mais soki ozomona keno beaucoup kati na biso boye, ba agence eza ebele, agence eza parfois bango mpe bato bazolimite biso. Voyons déjà ba agence ebele, toyebi keno tokobomba mbongo, tokobomba mbongo, boyoka boye, tokokende, mbongo eza lisusu. Tout ça ezodécourage bato parfois. Mais baréseau basali biso bango. Oui, réseau ezali, réseau ezali, mais sikoyo réseau mpe parfois moto mosusu akoka biloko wana te, ayesenga motu moko boye asimbelaka nde. Donc seke mama na biso ndenge aza, akosimbela ye yango. Akoki mpe kosimba, mais sikoyo ntango na koya nasimbisi ye, parfois sikoyo na kotala mpe capacité na ye, mais sikoyo okomona boye na ye napesi ye, parfois mpe adétourne ndenge baagence mosusu basala. Ozomona sikoyo tout ça ezodiminue moral ya bato. Parfois ko akobetaka lelo te, nakosala na ngai boye, nakosala na ngai boye, mais ntango akotala baparamètre wana esili. Et puis soki nake plus loin, okomona ata epai na biso bajeune boye, bon, je peux dire nalinga ata ndenge esi aza exemple, nalinga ata, mais omona boye na ye parfois naluka nasangisa idée moko na ye. Idée ezaka correct te. Oui, idée ezosimbaka te. Idée eza parfois toluka. Seke ntango oye na balare na yo kosala. Na ye ntango eloko na moko moke eno mama ndenge eza boye, talanga na ye nazwi yo, mais otosala mo eloko moko boye ya bien, mais komona ye aza na idée wana te. Tout ça omona boye nazali na qualité mosusu, mona napesi keno mama na ndenge namoni ko oza no vide, zwa mo eloko moko boye osalaka comme ça, nga nabundaka na coin moko boye esalaka boye, momona keno epa na ye esimba te. Ntango momona. Seke tokolobaka mpo na biso tolobi tozwa charge wana, tolobaki bamama nde bakasaka biso par rapport à économie. C'est ce que moi je dis, non? Oui. Moi je parle par rapport que oyo ezopese biso ezalaka nini. Yango wana tout ça, mais soki bango mpe baza mpe na capacité ya kosunga biso keno mpona kogérer makambo na biso. Papa, zongisa mama na biso, likambo eza nde moke. Ndeko, limbisa, zokende malemi. C'est-à-dire que mama na biso, limbisa biso ya mingi, parce que omoni likambo oyo mpo kosunga bandeko ya basi oyo baza na baerreur ebele. C'est que ndeko wana mosusu akuta na problème moko kote wana, abimisi yango mpo ere mosusu abasele koya epa. Créer mo eloko moko boye, eloko keno eloko moko ebimi boye, atala boye. Yango mama biso biso, pourquoi ekomaka bino basere na biso projet eza, mais tosali biso des projets ndenge? Bon, merci. Je peux ajouter que eza moi, donc togérer mabe, eza manque ya gérance, parce que eza kaka te chez nous les femmes, eza mpe pa mibali, parce que akoki oya na idée, tant que déjà toza na relation moko sérieux nga na ye, oyebi que non, ye azosala ou soit yo okutanga main vite, nasala ngo eloko moko te, soit ndako, soit na quartier, soit na wenze, mpo tozala na même moral. Ye soki abimisi, epese makasi te kaka kopona ye, nga mpe soki oyo eza nabimisa, eya kokoarrive. Mibali mosusu apesi yo mbongo, ntango apesi yo mbongo wana, soki aza sérieux te, place azokende kuna aosala buzoba, ntango akozonga asengo kaka mbongo nde oyo ande kobongisa. Donc ntango yo koboya kena kohésite opesa ye te, ecrée problème. Yango tomonaka na ye biso deja oyoka déjà ke non, mobali abomi mwasi likolo ya mbongo. Tokango esalemaka. Esalemaka ke non, pesa mbongo wana, mbongo na nga moko na ye kosilisa, eza ya nga moko. Ntango nini eza ya nga na boyi te, mbongo wana eza ya projet papa, tosala yango projet, tokokisa projet na biso oyo toandaki kosola nga na yo te, tokobomba mosusu. Est ce que tu penses que lobi ozwaka moto obomisaki nga wana? Je dirais que non. Donc nga nakopesa yo, yoki os'amuser. Ntango koya boye, wa moke oseka nango opesinga, tokoka so na projet tolingaki tosala te. Voilà, mpe ecréer mwa débat koto wana. Ce n'est pas kaka biso moto ezalaka mabe, na mibali mpe bazalaka mabe. Le problème est que so okutana moto ya mabe, otambola te. So okutana moto ya mabe, ose comprendre, vous allez voir que non, boréussi na projet boza nango mposa, abombisi yo. Problème ese présentaka, toboyi te, mais ntango ese présente oyo, soki na madame na yo: "Non madame, namoni ke tobimisa autant, okisi etikala vide te, tobimisa autant, tosala eloko." Mais mosusu okuta na mobali mosusu aza na ye aza na projet ke no ava na bamasa na ye, amela, bamoni ke ye nde amelisaka bango. Aye: "Madame, bimisana." Soki oboyi kobimisa, ecrée problème. Ntango ecrée problème, nga mpe naza na risque te. Le base des choses est là. C'est-à-dire qu'on a une base qui nous empêche que lelo oyo toyeba koéconomiser. Bamakambo eza ebele wana. Ndeko na biso mpe awa oza mpe ngambu oyo akoyeba te pourquoi tokóma na difficulté wana. Nabandaki économie na nga, mais mokambo ebimi na dépense, nakozala faiblesse ya kotika kotia ou bien ya kocontinue toujours koéconomiser. Ndeko na nga, nayebi te soki okoexpliquer biso nini place wana. Eza mpe na baprojet mosusu mpe esengaka te oyo eyaka bis, esenga mbongo oyo ebombaki ebima. Eza mpe na baprojet mosusu te econcerne te mpe ya mbongo ebima, oza na ngambo balingi ebima te. Ndenge ndeko na nga alobi, eza na basi ebele nde bazwa kopesa mibali, surtout bana basi baza na système ya aviation eleki bango mingi. Bacamarade, ndenge azozalela, balingi kaka ndenge moninga azaleli, ndenge ye mpe azaleli, mais atala te ke mobali ndenge avivaka. Okozala mwa eloko mwa moke ezogarder bino, mais ye alinga te ke yo bomba ye, alinga nde opesa ye, asalaka makambo na ye, avivre la vie mwa ya VIP, akosoke lobi eza nde mosusu. Donc biso mibali tozalaka na baprojet, toza bato toraisonna malgré makambo mosusu eyaka. Mais surtout na moment oyo mobali akomoluka, alinga mwasi moko bakozala na ye oyo ezaki bakosala ndenge makambo, mais lelo mwana basi ozala vision yango na mwasi oyo bosala makambo. Kasi yango tolobela te. Vision eza ke otali na paramètre, otali na mosika, mais ntango ozoapproche na ye nde ocomprendre mabe na malamu na ye. Po bamama bazoloba puisque aventure eza na biso bapuisque ezaki bamama bazabi koéconomiser. Je sais pas, mpo na nga nakoloba nano boye, c'est-à-dire ke omoi likambo ya économie edépendaka na motu ye moko. Première chose, motu mosusu akobanda économie oke mwasi epai yebi te, mwasi mosusu mpe bandeko mobali na yebi te. Pourquoi? Pour ne pas arriver à faire des dépenses inutiles. Yango nde base ya nyonso te. Oui, mais tonton, excuse, soki nango retire, excuse, po maloba parfois kokende ngai. Olobi bien, base mpo moto akoki kos'organiser parce que ye moko, parce que moto aza responsable ya vie na ye. Comme nous souvent les hommes, comment faut kozala responsable ya vie na yo. Déjà yango alobaki liboso, nalobaki ke non, bafongolela biso baendroit oyo eza ke non, moto akoki kotia mpe mbongo na ye déjà ba Mais on a toujours des risques. Oui, déjà baCOOPEC, puisque moto mosusu aza na capacité te ya kokende Rawbank, akende kofungola compte. Yango ozomona keno parfois mwa agence ya moke wana luka keboma mbongo, mais okosutuka na nsima boye, okomi na mwa, disons, parfois okotiama 2000 na yo, nayoka bo après un mois ote agence oyo eza lisu te. Omona so biloko wana, or moto mosusu akoki kozwa mpe mbongo, azwi, abongi epa na ye na ndako, mais siko akoka yango te. Esenga sikoyo ekende ata na coin moko boye, motu moko abombelaka ye. Parce que moto akei banque, akomi na coin. Donc déjà le risque, c'est où? C'est ça notre problème. C'est ça. Par rapport na oleki, moto akimi bana. Akei banque, il vient chez sa femme, ogarder nga yango. Peut-être. Bafani parfois yango wana, mais ozomona ndenge ezosala sikoyo boye. Yango soki otala bacoin, déjà mwa ba biloko bafungelaka biso wana, bato baya kokonga bango na baavenir, bayake no agence moko boye. Déjà yango na obengo déjà moko coin, vous voyez, puisque eza vraiment pas comme banini, babanki na biso, ozomona déjà wana. Sixième ici. Par rapport oleki, moto akimi bana, akei na coin moko, akima. Pourquoi? Parce que toyo babanki mosusu, bato ebele balela mbongo na bango, bakotisa mbongo po épargne mbongo, mbongo na mbongo. Mais ici là, omoni ke non, banki wana songo bachanga kombo, eza susu te, eza disparaît na kati ya mwana biso, eza te, ekala quelque part. Moto, ah, mais nde wana alelaki mbongo na ye, abomaki mbongo na ye. Maintenant, le jour suivant, on n'est pas dans le calcul. Parce que quand on parle de calcul oyo économiser na difficulté nango, ndenge tolobi wana, kena bino ekoboma quelque part. Napesi bino exemple, ndeko nanga. Sisa na koloba nango, tokoma ntina suka mpona apesa bino exemple oyo ke kaka twana ezalaka 30 jours. Comment ejouaka rôle oyo après 30e jour na kosala nango nini? Parce que mpe économie, toloba mpe kaka sikoyo, biso moko mpe bana mibali toza mpe na volonté ya koéconomiser te, po tolingi mingi bavie ya VIP. Neti un homme okovanda, odébrouiller, mais oraisonner ke okozala na mwa 10 000 nango, okoma quelque part, okobanda koboma mbongo, soit na carte, soit na ndako. Mais otala, lelo samedi, lelo dimanche, fonaki esika moko boye, navanda, nasala, napanza mbongo, bamonaka ngai. Donc biso mpe bana mibali, surtout génération oyo toza, tozokoka kozwa soin ya bavie na biso te, biso moko. Ce qui pèse dans l'économie. Ce qui pèse, oui, po tokokozwa. Très bien, eza bien mpona koma na mayele na biso oyo toza na yango. C'est-à-dire ke motu moko akepa mama moko, bapapa na bapoint, bacarte wana ebandaka de 1 à 31, vous vous recueillez seulement 30 jours, le unième jour là oyo etikalaka ezalaka ya bango. Mais nanga na bango bamona du premier au 30 po sécurité eza na mbongo wana. Topesi exemple ya bato bapoint, et comme 30e jour, je récupère l'argent. C'est la première chose. C'est-à-dire que mpona koavancer économie na yo, ntango otala risque ya bato wana, okoavancer na économie te. Quand je récupère l'argent, deuxième chose, okoyaka kende soki otia epa mama wana, nakoti na compte nanga. Soki oza na bacompte na biso tobenga soit disant wana, on va faire la publicité ici, soit disant wana evandi. Je continue encore à le faire pour la deuxième fois, tu comprends? C'est-à-dire que il faut toluka tokóma siko na niveau oyo économie wana biso toleka yango mayele, po difficulté tobeta mama mona foya oyo kingani, oyo kingani, nayebi te esalanga. Toza wana, non? C'est-à-dire que bino nde bamama oyo boyebi ke biso nde toza wana, tozalaka na badéfaut par rapport ya proportion ya bongo ya mbongo. Tolobi mbongo ebandi de 500 francs à 1000 francs matin. Motu oyo abomi 500 francs ti pendant une année, il aura combien? On peut faire le calcul, toza na combien à peu près? Pendant une année. Pendant une année, parce que otie de 500 francs à 10 mois, on a 150 000 francs, non? Tu comprends? Obakisi 2 mois wana, 15 000, 15 000, on a combien? 180 quelques mille francs. Omoni sikoyo 180 quelques mille francs wana ejouer rôle nini na vie ya motu oyo abakisi ina ye na âge na ye? Ça là, on a les défauts pour économiser. Tu vois place nini nazali? Place nini naza yango wana, c'est que tokóma na niveau wana. Pourquoi difficulté wana tozokóma te place wana sikoyo? Soki tozokoma difficulté wana te, peut-être motu pa bisika abauti na assurance ke ntango azwi, alongoli. C'est pas ça le cas. Moi, sokolo tolobana, nalingi tozala moral. Ce n'est pas ça le cas. Ntango olobi difficulté na travail eya na motu nes, non, papa na biso, ndeko na mama, jamais moto akotambola journée azanga 500 francs. Napesi exemple, ata asalaka te, yaya, tiens moi 500. On avait un ami comme ça, mais son 500 là, il avait une place po aclassaka yango chaque jour, mais azwaka wana maboko ya bato mpo abandaki mosala te. Yango ndenge nayeba sikoyo wana, c'est-à-dire que soki takoki kobanga kokoka koéconomiser 500 te, 1000 francs te, bopaka na ye ekosukela ye ndenge nini? Moi, je peux ajouter quelque chose. C'est ça. On peut bâtir que conscience est Voilà. Conscience de un, conscience eza te, parce que moi je travaille quelque part. Je peux dire que non, salaire bapesanga lelo, ata nazwaka, je peux dire, je peux donner comme exemple 500, 400 dollars, oui. Je peux prendre peut-être 50 dollars, bafutanga 50 dollars esika mosala, mais nayebi ke na 50 dollars wana nakoki odépenser 30, 20 na bobi. Yango nde makambo. Namona mpe bato mosusu basali pendant soit 4 mois, 6 mois, mbongo oyo azwi wana, aosala na entreprise ya bato, mais ya économiser mbongo na ye. Lobi akoma. Akomi na entreprise na ye moko, ye mpo bato bakomi kosalela ye. Donc je peux dire que non, conscience eza te wana, conscience te. Basi, mibali to wana conscience te, parce que mwa mbongo ezoboma. Ntango osala, bozo épargne, lobi mpe kokoma chef, bato bakosalela ye. Omoi so mpe so toza nde wana saki mama na biso apesi exemple moko ya bien. Yango nga nazongisi biso exemple ya 500 francs congolais, nabeti yango pendant une année. Tokozala mondele moko oyo abanda kobomba de 40 ans à 65 ans, akoma kopaka na ye, abombaka 500 francs wana. Mosusu na chambre na ye boye, azwa maçon, ati mwana na kati ya chambre, abenda mousse na ye, azwa, atya couvercle, atya candidat, mais na se kaka ya mousse na ye, alalaka na chaque jour. Quand il prend son 500, atie kuna. Tindi bakoma na 65 ans, baboti na ye oyo bana nde bakoyeba te, meme bana bakotika losunga ye. Sanu toyei soki tomeka kokoma place wana, ntango nakokoka koekonomize 500 te, sikoyo nakokoma na 10 000 ndenge nini? Comment je peux arriver? Tosala, on est ensemble, on est ensemble, on arrive à kozala idée moko oyo po esunga bandeko na biso, toyebaki comment to difficulté ya kokoma 500 eza te. Betaka machine na une année, tu vois combien? Yango nasala déjà, donc conscience pene eza te na bajeunes mpona koyeba koéconomiser mbongo mpo esunga yo lobi. Conscience pene ya biso wana eza te. Bato mosusu bakoma no kovivre na système ya 18. Soki azwi yango na kaka nalia na ngai ya lelo, lobi na ozwa na ngai, lobi su ntango azwa nalia na ngai, lobi na ozwa na ngai, mais ntango ya arrivé quelques jours, ozwa lisusu te, ekomi otambwisa makasi, ekomi problème. Yango tokomona ebele bakoma bakuluna, bayebi. Maintenant, mpona koaider sikoyo biso bato tokoéconomiser te, tokosala mesure nini? Mpona biso bato tokokoka koéconomiser te, en tout cas vraiment tomettre conscience na vie. Donc c'est que lelo tobanda 500 déjà lelo? Oui, il faut kobanda déjà. Po tolobi 500 francs. Ah ouais, 500. Ntango déjà ozwa Tolobi 500. Par jour. 500, tozalaki na 500, lelo na bangi amona beta kaka tosali moto amona 15 000 fo eza moke. Eza moke, amona wana nazela ntango na kozwa bono nabalaka ya 30 000 mbala moko. Des fois là. Donc ale ebele bandino moko oto ya mokie nde soki okoki kogérer yango te, ebele mpo okokango te. Yango nde problème. Sikoyo défaut ebele eloko yango, ndeko tolobaki no, surtout bato ya bajournalier, ok, déjà bapère ba Tobeta lisolo ya bato eloko te. Non, eloko te. Asalaka mpe rien. Asalaka rien. Mais na journée mpo mema asalaka pene te 500. Bon. Omoni na 500, c'est bakabela na bango ye. Excusez. Il peut le donner. Excusez, c'est-à-dire zwa mutu sikoyo oyo asalaka te, aza na telefone, no, aza na telefone. Sikoyo yo na journée okabeli ka 500, sikoyo akotia unité wapi? Mais akotia kolia ni wapi? Aza na 500 francs, akolia wapi? Akotia unité wapi? Po parfois atuna ata basanté ya bandeko. Et puis capable asomba unité ya 1500. Bon, là parfois ya 1500 ya kopesa, bapesi, akokoma na niveau kosomba. On ne peut pas arriver que les difficultés économiques comme à Bambale, biso que tu n'arrives pas à économiser 500. C'est ça, asalaka te. Vous avez dit que no bapesaka 500 francs. Aza na telefone ekute 150 $. Bon, là c'est autre chose. Ndenge économiser wana ya On peut parler. Aza mpe capable ya kofaire économiser mpe mbongo eza. Yango toujours. Maintenant, pour que moto abe économiser, aza objectif moko. Vous savez, soki eza objectif, Mais ce n'est pas ça. Soki moto azobomba, Quel objectif tu auras? Azoépargne. Lelo oyo olobi osomba mbati. Osomba yango, effort nini osala? Mais so asalaka. Okotravaille. Basaleki moko mpe akabelaki yo mpe 10 $, osombaki mbati. Eloko tokosa yango mpe soki mpona économie ezokoluka tokoma te à cause ya wana. Quand on parle de 500 francs, je ne vais pas passer toute ma journée ou demain je n'arrive pas à trouver un 500 francs. Ça n'existe pas. Eza 0 0 ya mbongo oyo ebandi ti ekomisa biso na bakomomaka ba 1000 francs, ba 1000. C'est ça, moi j'ai besoin. Si okomoko ba 500 francs pendant que on parle de 30 jours, on a 15 000. Beta okanga pendant une année, tu vois combien? Yango na baveille bamingi, bafamille baza na difficulté, bana ebalaka kaka père wana mosu assassiné, bana ebalaka kaka mère wana ateka mafuta na matadi libala, bana ebalaka parce que lisolo ya 1000 francs betelanga pendant une année, tokongo sikoyo 500, une année 30 000 francs wana, pendant 10 mois on a 300 000 francs congolais. Tu ajoutes 60, on a 360 000 francs congolais. Oyo atoza na bana 5, bakolata, bakolia na veille ya leçon. Pourquoi nous on n'arrive pas? Ça, on a difficulté ndenge na ngai nazolika tomeka koluka kolongola yango ezala te. C'est-à-dire que nga nesi na beloki na bato ba 500 francs na ngai banda lelo chaque jour. Voilà, merci beaucoup. Oyebi ke kozala kobomba neti biso oloba na koleka, tolitaka toujours ote ndenge nini. So otulika koninga nga artiste, odire mpe otravaille, ntango ozwa ndambo wana osala oyo te mpona azwi 1000 francs, sela oloba 500 francs. Ena soki oloba mpona bandeko oyo naza na posa, bandeko oyo ozotravaille te, napesa 500 francs, akei akenda wana nzala, akolia kaka. Maintenant, opesi toujours kaka atiliza mbongo apesi. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Tonton ozobakisa ke non, moto asalaka te ana telefone ekute 350. Azwi mbongo. Azwi mbongo wana wapi? Oyo tozomba telefone ya 350 mpo na nga to nasimbi 350 wana, ou soit bamosusu asalaka mbongo opesa malemi malemi. Nga na épargne yango, na koépargne yango, nabimisi mesa na nga moko libanda. Bénéfice wana to nazomona, nazobomba. So ekomi ebele, naza na capacité ozomba telefone wana. Nayebi ke non, ntango bénéfice mosusu ekobimaka na meso wana, ekosunganga nasala sumaka. Mais yo ozwi mbongo ozalaki nango, mbongo 350 nyonso wana. Wana eza déjà ignorance. Parce que lelo iPhone eza na top. Déjà ignorance. Ozosomba iPhone, ozosomba iPhone. Voilà ce qu'on conscience. C'est ça que je disais, que conscience plus de conscience eza te. Parce que ozala na page, je peux dire, donc nyonso ozala na mode, elamba na ebimi, elamba na fala alatenga mpe funa latanga, mais oza na capacité ya capacité te osomba elamba wana. Donc na mbongo osomba elamba wana, bimisa moko esala yo soki cabine, soki moko kovanda te, zwa mofitia wana ba 500 francs wana ya bénéfice, babonga bazoka basigarete wana, ozo épargne, tu vas voir que non, à la longue osomba telefone ozo na 900. Ah, tu vois maintenant, c'est-à-dire que mpo na ngai yango mwana wakombosa bisiko biso soko magresi wana. Mpo na biso, soki vraiment na niveau wana, ntango topesi point zéro, moto asalaka te, mais aosomba telefone ya 150, 350, quelque chose, soit apesaki avance, mais soki ye moko akóma na bomba 500 francs, nayebi te. Mpona bandeko na biso baolanda biso, conseil tokoki kopesa bango à propos ya moto aza zéro, soki moto asalaka te, tobengi zéro. Zéro zéro. Donc ye ndenge asala, donc alamukile na ntongo boye, mais omona soki paine ya 1000 francs dani, azwi to nango wana. Yango ndenge mpe basiko eloko ekoki kosala moko moko na biso aloba oyo akoki kosunga bandeko na biso wana oyo bazokoka koéconomiser te, oyo bango difficulté ya bango eza quelque part wana. Nayebi te, ndeko nanga, soki okoki kopesa mwa point de vue oyo ya moke po toclôturer presque na suka. C'est vraiment merci mpona conseil. Kaka nous les jeunes, toyeba ndenge ya kotambola d'abord, toyeba ndenge ya kotambola, puisque ntango oyebi eza ndenge ya kotambola, oyebi keno ndenge nini mpe okóma na capacité ya koéviter makambo ya mike mike. Déjà nde tolobela mpe ya koboma mwa mbongo mwa 500. Koma yo moto osalaka te, ozala na capacité ya kozala na telefone ya 500 $, même 100 $, déjà beaucoup, 200 000 fois 220, 223, oui, tu vois. Sikoyo yo moto osalaka te, koma okozala na capacité wana? Donc yango parfois mpo na ngai nakoki koloba tomeka mpe kochanger ezaleli na biso. Toluka na place osomba ata telefone ya 100 $, to mpe au-delà, luka ocréer mwa eloko moko ya moke. Beaucoup bamonaka souvent, même bato moko ya bavernis, amoni keno aza moto moko boye, aza inutile. Nzoka aza moto aza na vision na ye, aza na posa ekende olobilobi. Parfois place oyo ezosuka wana, ye aleka. To yango tomeka mpe koaméliorer makambo na biso. Ozwi mwa eloko na mokie, ozwi mwa 100 franc na yo, mwa 200 na yo, yeba calcul. Oyebi keno parfois soki ozwi mwa 500, tosala ata ndenge papa na biso John alobaki no, zalaka na appétit ya kobeta 22, kolia noko obeta yango na ndenge moko ya 22, 21. Olobi keno te, ngai nde naza boye na journal lelo na ntongo, mwana aliala ngai eza te, nakoliaka na poko mpo nalala mbala moko. Donc na yango tomeka mpe koaméliorer makambo na biso Donc, esala bien makasi. Compléter biso nini à propos ya bandeko bakoka koéconomiser? Ok, merci beaucoup. Nakoloba mpo bandeko baza koka koéconomiser, ntango moto apesi yo nano na bato oyo bandeko baza na zéro. Tozala bref ya bongo kasi ekusani. Ntango moto apesi yo 500 francs, 1000 francs, ozokoka te, il faut olonga ata 500 francs, osali 500 francs, obakisisa wana. Soki moto apesi par exemple 20 $, bazwi biso ebele, batelefone ya 20 $ ezali, apesi 5 $, tosala telefone ya 5 $ te, apesa 5 $, aswa telefone ya 20 $, 30 $ na longoli yango, ça peut t'aider lobi lobi nango. Oyo nyatoka na bandeko wana te, kamwana nga azalaka boye, nakopie boye te, ozomema mosusu moto bisala ozwa oyeba ngo te. Donc moto ozwa ndenge wana, yeba kobomba lobi lobi ofungola place nango boye, okoengage to bato mosusu otravailler, ozala mpe lokola biso na Cour de Grand, ndenge tozala toujours courage, les amis de Cour de Mais wana économie te, epesa biso mama na biso telefone, mama na biso aclôturer à propos ya bandeko na biso bakoka koéconomiser te. Ok, mpona koclôturer, nasengi kaka na biso nyonso bajeunes, bapapa, bamama, bilenge, biso tozala plus conscience, tolongwa na idée ke. non, na Dieu lelo lobi Nzambe asunga. Nzambe asunga wana mpe que tu as na maboko ye otia loboko na ye, asungi emarché. Donc balobaka liboko ezomemona mabe, il faut katana. Donc barelation mosusu, tokangola barelation mosusu, donc bazo influence yo na makambo mabe. Oyo aza wana, peut-être papa na ye azali na bambongo, asombelaki mèche, asombelaka ye telefone na cher. Yo lingo okanga na ye, pourquoi? Akoinfluence yo. Ntango akoinfluence yo, bambongo okabela wana, mwaka mwasi osalaka mobomba eza te. Batele moninga na ngai nakenda Pullman, asomba mwa verre asucré, nga mpe nakota wana, nga mpe nakanga foto, na publie, bamonaka nga mpe nde Pullman. Mais na minute oyo oza na capacité ya kokota kuna te. Donc prise de conscience faut ezala. Ntango ozolia moke, bomba ozobomba wana, lobi nango okoma moto. Ça va, ndeko na biso ya mobali, mpona kokóma na fin, pesa quand même mwa idée na yo et puis yebisa bandeko na biso bayeba koéconomiser na lolenge nini. Nde kaka la sœur na biso alobi, toyaki même idée. Biso bandeko ya basi na mobali, to mpe ezala wa conscience na biso, tosala na vie nini oyo toluka na vie mpe nini oyo toza nango besoin. Bandeko nanga, vraiment, liaka. Soki obanda olia ebele, bomaka ata moke. Soki wana oboma moke, liaka ebele. Donc toza na système ya koéconomiser mpe sunga biso. Nga vraiment na souci kaka amona jeune aza na économie, aévolue. Nde mwana masa na nga abele su abanda na essence, lelo akomi na de moto, mpo ayebaki koéconomiser. Yango wana mpena nde toza nango besoin. Nde moko mpe kaka tozoloba biso na kati ya coup de gars job bible. Namoni yo mpo nayebi ndoki na économie, mais lutte contre la pauvreté fondé Mardoché. Tobunda toujours mpona bandeko oyo biso nyonso tozala conscience, tozala histoire alobi, tozala lokola te bapapa na biso ya kala balobetaka ba histoire série na biso. Série na biso bazalaka na eloko te. Biso tobeta nde histoire série na biso ezalaki na biloko. Vraiment, mbote ebele na coup de grande. Ok. RDC Congo, République na biso, mboka oyo TRC Kibolelo, toujours comme nde nalobaka, majesté le roi. C'est-à-dire que bandeko na biso nasi bolandi bango ndenge nini baprésente, balobi oyo esengeli mpona bandeko oyo baza baincapable ya kobanda même na 500 fois ya kobomba, mais na ntongo asomba balipa na telefone ya 350 $. Lelo oyo TRC Kibolelo TV, bango oyo tous les jours toza na débat na bango. Chaque temps bokanda koyoka bango basolola na biso, toyeba importance ya badéfaut oyo ezokotelaka biso na bapale, esalaka ekotisa biso bangwi. Nde natiki bango bapesa bambote na bafamille na bango mobimba. Motu moko moko apesa ata deux personnes na mbote na ye, po esalaka bien, po eyebi kaka otei yango bato nopesi bango mbote te, bakofâcher. Tobandeli yango. Merci mingi. Apesi mbote mingi na famille nanga biso nyonso toyebi wana, oyo mwana bino CGD Kibala, bamama, papa, bagrande famille nanga nyonso, esika nyonso toza, mbote mingi. Toza wana toujours, tolutte mpona bajeune. Merci. C'est bon. Ok, nga napesi mbote na famille mobimba, ndeko Samira, napesi mbote na bango. Et sans oublier complexe Océanie, napesi mbote na bacollègue nyonso. Complexe Océanie, biso toza toujours likolo. Napesi mbote na bacollègue nyonso Océanie, espace moko classe, espace moko bien. Donc mbote na famille, mbote na bacollègue, mbote na bato nyonso bozalaki kolanda biso na émission ya lelo. Donc bato, biso na bino. Merci. Ok, merci beaucoup. Napesi mbote na famille na ngai esika ozolanda biso, mbote ebele mpona bino. Eti boza vraiment nombre ya kokoto otanga komona bino la famille. Merci. Oui, c'est vraiment merci beaucoup. Merci d'abord pour le temps. D'abord, on a pesi bota mbote, famille Sengo, famille Vita, famille Sadi, c'est vraiment esengo makasi, bambote ebele bisika bozali, Nzambe apambola. Merci. Congo mobimba, RDC, tokomi na suka ya émission. Na salue président de la République na biso, Fatshi Béton, toujours père na biso, atikaka biso te. Tokobunda na elongo po tolonga toujours. À vous, à nous revoir à la prochaine fois. Merci. Merci, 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 merci à tout le monde. Merci. Ciao. Ciao.